Ah ouais, gaké petit. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Nassi des Aron. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du public. Et ce talent. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du public. Yeah. Tiko na Ghana, Zaku et Bisso. Mbote na bandeko, bonjour, bonjour, bonsoir, esika nyonso bozali, esika oyo video oyo ekokutamela bino, nzambe apambola bino, bandeko ezali ya bino ndeko Kongo alenga, tozali en direct ya Avid Public, mbote na Didier Masuki, mobali ya mandefo ya pembe, mbote esika azali, na bosele pete, super Anita lelo, mwasi oyo, atelemisaka Didier Masuki matoyi, nzambe apambola bino, Bande kolangai lelo, tuwe ko sala emission moko spécial en direct ya avis du public. Boyebi ki ya solo mingi bako mituna bazo mona photo na sima, na banji bozwa ko mona yango, ezali bongo mama ya Koffi Olomide. Koffi Olomide azali bongo alanga nzembo, artiste munene ya mboka na biso mboka ya Congo, grand mopao. Donc, lelo toza koloba boye, vraiment, poso yote koleka, aote kubungisa, mama na ye, mama tika kotika biso, azana biso susute, na kombo ya mama ami. Mama ami, tous les peuples congolais ba yebiye. To biso nyo sotuba na Congo, buta kobosa na mama ami, na ta mona yete, men na ba nzembo, Koffi Olomide azali kozangisa koyemba mama na ete. Donc mama mi azali mama oyo aboti bana ebele. O biso toyebi biso ba Congolais, ve na biso ve Joniko. Toyebi tutu roba, toyebi ba leki na epe abasi. Bande kolangai lelo mama mi azali lesusu na biso te na mokili. Nenge tolo baka biso ba yindu ba bantu. Donc atiki biso na bonzoto atiki biso. Mena molimo, mama mi atiki biso te pambate, akozala toujours kaka na biso na molimo. Donc mama mi akote kotika biso poso eleki, semaine o tozali, bakukunda mama mi na mboka ya Paris na France. Koffi Olomide, asa yaki, akote kishasa, azali na biso. Me lelo bandeko toye nanu tomeka kosolo la pambate liwa ya mama ami tomoni bato ebele to ndeko na biso moko ya mwasi asali video mwana site kombo na ezali te ndeko na biso ya mwasi azali chroniqueuse pardon asali video pona koingérie mama ami. O sa Koffi ne te lo baka mouwe, sa Koffi, kasi ye a fingi ye. A lobi ba propos oyo, ba tu ba sepele na ngote. Nga epe na tala ki yango, na sepele kite. Yango lelo, na ebe kolobe la yango, po na biso ba Kongole, ezali mawa mingi. Na bandi bandeko, umoni ba rezo sosyo oyo. Oyo lelo ebimi ba rezo sosyo, biso ba Kongole batu, toza ko sale lango na ndenge ya mabe. Parce que, réseaux sociaux komi esika oyo, yako yako finga na yo mutu. Donc, so lungo finga mutu, osali ka mwa video na yo, obwaki na réseaux sociaux. Osali mwa video na yo na telephone, obwaki na réseaux sociaux. Ba mususu ba gomo bengango, biz, poazo ba biz na ye, akotsa na YouTube, afongola mwa YouTube na ye, loko ya YouTube ba boya kana ye batu te, ce que komika ka ozo sala ba video na yo ozo kota na yo na YouTube po YouTube e futa ka yo mbongo me bandeko
biso musala oyo ya koloba ndenge tolobaka totangela ngo baklasite mboka ezali kaka mabe awa na Congo na poto tomoni ke non il faut tosala ba radio tobanda koloba na ba radio nde tobandaka musala oyo ba radio ebandaka ba tshondo ba radio lobiko ba radio kimpwanza radio lisolo donc tobandaka ndenge wana tobande kolobelaka mboka na biso tozo défendre mboka na biso kasi lelo bandeko ba jeune ba bimi ebele bango to bakomi ba chroniqueur eza mabete po eza lango mosala ndenge tolobaka okoki koboya moto aluka lipa na ye te me kasi ndenge bato bazali komemela yango nde ezali kokende mabe bandeko na kobetela bino lisolo mwa moke mama mi oyo bomoni foto mama mi ngai ndeko na bino kongo alenga nayebaki ye nabandi mama ayebaki bato ebele te mpona kokanga bakombo ya belongi ya bato ezali mwa mpasi ayebaki bato ebele te kasi biso ngai ndeko na bino kongo alenga na kombo na ngai ya Shora de Soulangar mbote na kama mvwama ekorotere bamasa na ngai sacré pululu bambote atro Johnny Touyi bamasa na ngai tigana zoreta bandeko nazwaki chance ya komona mpe komonaka mama mi mpo ngai nazoteka na zando na pavio 11 naza koteka bilamba forme biso na pavio 11 tozoteka forme tozofongola babalo epui ngai nazokende sefa nazoya mpe na biloko na ngai nazoteka forme na ngai nazalaki na table na ngai na zandu na pavio 11 mpe nazalaki na table na gambela na irebu naoteka wa soki 12h30 ebeti mpo tozokoma na 7h so toteki forme toteki 12h30 mpo tokota 13h fotobeta mwa tour pave jorma ndenge ezalaka kaka basere wana mpo toki bagene mwa likeke apres wana na bafarde na biso tokotikoti mwa baforme na kati mwa biloko tri ya kitoko mwa bambatalin ya bamarete mwa babiloko ya bamoyo ya kitoko mpena kitoko botriaki banini toke na pavio 5 toke dame pavio 5 basake pululu bazalaki kuza basu bateka babiju badamage mpe ezalaki na kati ya pavio 5 mama mi tozoki nolia makayabu na pondu na kuwanga tozo dame wana toliaka wana chaque jour madesu elengi ya gu ya ndenge wana damase ya mama mi tozali kosepela koya wana parce que tozoyoka mwa masolo ya kitoko ya grand mopao ya Koffi Olomide star na biso ya Congo biso toya bapeti ya vibokul bandeko soki papa wemba azalaki na bomoi que son ame repose en paix papa wemba so azalaki na bomoi alingaka azala alingaka lela mama mi na ndenge akosakana te King Kester Emeneya soki azalaki na bomoi que son ame repose en paix alingaka lela mama mi papa lutumba vesi maro masia soki azalaki na bomoi alingaka lela mama mi bandeko mama mi azalaki mama ya batutu biso tozalaki na kati ya zandu tozalaki kozwa mama wana donc nayebi te mpo tozwa koya kolia wana soki todame mama wana ata bosombaki biloko ntango kaka bozolelaka wana mpo fo botungisa ye kaka mpo biloko eyaki gutela ya danze gu mama oyo mokili eza compliqué
bande koto soki to lié sili to zongi et puis kaka wala pe bozo chaye bambate na bino pour ba ya bazo ko damé bozo chaye pe bozo koti ça pour kaka wana na ba to zala ba fard na biso to koti ça pe bambate mbotra de borcha pa masa na ngaya pa 5 de borcha o ba simba ki pa bijou na ba sacré pour loulou sacré pour loulou mbote trop sacré Zabulu Zaza. Zabulu Zaza. Sake Pouloulou. Bade Golangaye, et l'autre chose comme ça, le lona monake. Batu, maman, moi c'est Wana Zali, maman. Parce que il faut toye bagayango, ba maman, baza ba être moko. Bande Golangaye, na yebite nena konspeke bino. Maman ye mouta bombaka, mwana. Do ba mama ndenge bazalaka wana me baso to wana ba wana bandako. Do ba mama baza po ba ndeko mousou ba mwene Kofi Olomide aza ko lela aza ko sala message na ena portable moutou moka zui yango loko aza esper na ko sala ba montage ya asale montage azu makambo afali aloba kala asangisi yango po achake Kofi fali aza ko injirie Bandeko, Congolais, poni ni kaka biso. Hein, ba Congolais. Toko changer te, tolo batambo, kako changer nan, tina makambo abi bembe a moutou. Pourquoi tout ça boy? Ba Congolais. Kofi Olomide, aza star ya mboka na biso. Ako zanga ma ben a ete, ezali aza moutou. Bato ba kritikara ye nenge, ba kritikara moutou. Tata Nzambe kutu wa sali likolo na se, ba kritika kaye. Nani yango ba kritika kaye tena mokili. Kofi Olomide za mutu. Ako ele makambo. Ba journaliste kongole to ba chroniqueur. Bokoma ko yokisa batu soni oba zana kini kuna. Soni. Tozo kumuna bi bembe no soza kana kishasa. Batu ba wele la kwenye msala ba video, ba chroniqueur. Mouta kweli li kambo. Yo zoko yako tu na yeba kesyon. Yo mouna ngo wapi. Daba peyi mousuto mouna ka meba Côte d'Ivoire, ba Nigeria. Bilo kone zala kate. Lupa mouta kweli li kambo. Oko mouna ba kronike, ba keko wele lako sala ba video. Pone ni ba kote sala ba YouTube. Pona ba rezo. Pona ba biz, ba bez. Azo abatu, azo ambongo. Attends que mboka ngo balobe komi na passe bande ko langai ba koniker o bozo sa musala moko na biso quand même bino mo bozo lo ba ngo ke na détologie eza bongoté eza boye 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 bozo pe sa exemple bino pe bozo kuna na kishasa bozo pe na bato ebele o ba sala ka musala ngo ba iné ali makambo ebele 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 Moutou a koufi Kofi Olomide a koufi li mama na ye. Tozo mouna ba chroniqueur. Ba kotiti na lupango a Kofi Olomide. Ba zo ke nko sa l'intervi. Na moutou a koufi li mama. Na mou paya aye ko tala moutou. Boza ko sa l'intervi na bango. Ezalakate, bandeko na ngai, ba peti na ngai, ba masa na ngai, ba yaya na ngai omo zakuna. Mama mi, tamso boye ba kete me ngai, na zolo babo na ebi mama mi. De années 84, 85, 86, 87, 88, 89, nga azote kana zandu, na kenara sefa, na yaka. Na zaki na batable na ngayi. Oya gambela kute kufaki na zandu yoko tineki. Na bana ya vibokuni, papetia vibokuni, ondule tozangati. To koti vis-à-vis to mouni masolo ki to kote, to change to ke koto Victoria. Ba vie, donc, so to si mette to ke oya Kofi, Kofi a zo bete na Kasavubu. E wana koto kachen latin koto, oyo, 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 soki a nenge komela wana yango ti.
quartier la tête va falli coup de dos sans coup de boule de roi baba mais bisou à la qui maman mi maman au bout du monde en assima maman on a zalaki azako lamba maman on a sali makambo et belé grâce naïe maman aux hormones grâce naïe lelo Kofi Olomide a monani moto na kati ya bato. Eza mama mi moto asali yango. Mama o bozwa komona. Azaki courageuse. Mama wana tala ne bepo kona mama zo teka na zandu. Me ba mama mosusu ba vanda kana bango na ba pale. Me mama wana zo tika bana na ye aza ko luka ko luka. Na pavio 5 biso tokina ba sœur rebelle. Mais belé, ou va doter qu'on a pas vu 5, toujours à Golia. Surtout c'est ce Golia, toujours n'a pas vu 11, toque qu'on chahé, pour ton abattable, la bisou, de toujours à Koulouka. Toujours à Koulouka, bon. Pourquoi tous se vivre? Bah, maman mi, bah, timbela qui déjà, ma solo. Pavio 5, ba Kimbundi, ba Maputa, ba Bilobdo, Damas, ya Danze, ba Bijou, et j'ai comme la Pavio 5, bis toujours yawana. Ba petit belé toujours mon alélo, ba bimi kouna kin, ba tout ça, bozala ka la binote. N'époko wana. C'est ça l'angon normal. C'est ça normal, ba tout n'importe époko na bango, l'élope makamozo, le kagona biso tozate, toza na biso na mekil. Mais il faut que bah OK. Kofi Olomide a coupé li mama azali être mon cher et pas na bango na famille na yi. Kofi bah tout roba bah ndeko na vie na biso Jonico donc bah ndeko na ngai et loko ko biso ba kongole toza ko sala za mama mingi. Kofi azali star na biso. Azali le seul au lelo to tikale na yi. Na musique ya Congo. O ya kolongo la biso soni lelo, c'est Kofi Olomide. To boya. Attendenge nini, ata ki combattant, attend nini to boyete, ngai mokone na aliawa, nazali koyamba pe ba combattant. Naza patriote. Mais n'espère bien, Kofi aza vie na biso, aza star na biso ya Congo. Aza star na biso. D'autant que maman a koufi, toujours mon abattu, a critiqué, to maman a koufi, na ma be, na ma la mounaye, na nya ko sambe sa ye, na nya zangi ma be na mokili. Na nya zangi ma be na mokili. Tous les moutou a zan ma be na ye, tous les moutou a zan ma la mounaye. Le loko yi na maman mi, me kote moko bo batu a zon lingaye. Nde konanga mwa si yom to fini maman mi, ozo seke bembe la ye. Eza mama, ndeko pona yo. Oza mama, toko pesa yo respect, paske oza ka mama. Mais, sala tout senga pardon, po eza mabe. Ba se kaka e bembete, ata mouta zaki ndoki, mouta ma mabe. Mais soka koufi, fami zala kana souci. Paske, ako zang ata mouta oya sala bula mouta. Via mutu nusu na mukile za lindenge wana. Nzambe kama mutaji jarabisu. Me yo mutu ko jije mutu te. Po yote mutu kili mutu. Yote. Doki yango bandeko nanga bandeko. Mama oto zo mona mama mi. Azanaki mama ya bato. Tala kartye late tangwe bandi. Kombie de mizise baliki na kartye late. Tala ndenge ba misye kartye late ba yaka. Ba kaset na bango zali. Tout mon abango ndenge ba yaka ndenge ba zalaka na banzoto na bango na ndenge ba zalaka na lelo ndenge ba komi tala ndenge ba komi bande ko ba misa ko ya kachela te grâce à maman mi mutu asali nyonso tout ba koma ndenge ba misa na lelo ba komi toko tanga ba kombo na bango te ba o ba fali o bango nyonso tout wana bango nyonso Mama mi mutasali bango. Ba masa musu ya Kofi Olomide, ba masa na yi. Na pesi tole mbote sika zali. Mouvi tole.
Donc, bande konangai, makamusu soko bilu ba kongole bozo sala, eza soni, bolinga bo changer, bolinga bo changer bande kuzama be. Mauvais Clara de Bruxelles. Donc bande konanga biso ngai nazala na mama mi na lia biloko ya mama oyo. Mama sola kitoko, alako sola kitoko. Alaki kandate, toya komona yo, biso to lia biloko ya mama mi ti lelo to zali. Muta kufa zati. Makayabo, o madesu, o pondu, o to lia biloko na ye. Ti lelo to zali, to boti bana na poto, to zana biso. Muta kufa na ye. Ba misa kache late, ba liya bilo kwa mama mi, ti lilo bazali. Ba liya mbongwa, batu ba liya ba mbongwa mama mi, bazali bele, mbongwa mama mi. Mama mi asali sepe batu. Aide batu, mama oyo. Donc, Kofi Olomide, mes condolences vraiment la famille, to yebi kezali pasi, biso ba Congolais, to change, ezaki to kote, ko enji ko finga mouwei, moto abatu mama mokolo boy aboti bana ba aboti bana na bazana ba koko bandeko okuno ko finga yo selebe video ozape a lez ozape ko finga na yo ozape ko cholaye donc yonde mutu okukufa na ndenge moko ebembe na yo pena eza ko te pa likolo donc eza ko kene likolo loka ya Yesu. Maman a dit que ma mingi, ma kambosali vidéo, on a ma mingi, et choqué peuple congolais, non, soit. Et ça ma mingi, et ça n'est dit, yo, souki le lot, maman a, bah, tout n'a, bah, tout, bah, koufé la, bah, maman, bah, voyez, ça, yo, passe, oh, ils arrêtent, choqué, ils arrêtent pas, maman. N'a, zo, le, bah, bokilo, n'a, n'a, kaka, koufa, bokilo, n'a, n'a, y. Et ça, l'a, n'a, y, passe. Pour ça, dit, maman, n'a, n'a, y, a, n'a, poto. D'autant qu'on a perdu un amour, il y a vraiment choc. Ce qu'on a sa maman. Maman, on a fait l'homme de la âge à comme il y a maman. Mais Bandeko, est-ce que tu as compris les personnes congolais? Tu as pas compris? Tu as compris? Dans l'âge à Kofi Olomide, a bon si maman le laté, allez la maman a été. Même maman mindenga zalaki wana soka zaki pe na maman na ye azata na ba 100 ans soki maman na kufi ale late bande kole la maman yo ebi pasi o ba maman ba monaka yo moko za mona mwasi oza susu kofi oza konkutu oza komiye bati ke oza mona mwasi donc bande konangai ezali mawa yango na sali video mbangu pour expliquer bino ki bandeko soki ba ve beaucoup ba yalaka na bomoyi na ba kester ngai na to vana na moloka tozo ya wana na vana na ba king kester tant ba kota ka maki na zo chance ya kokuta na ba vie wana ko sola kana bango ko kabula pe lipa ngai shora de sulanga kongwa lenga victoria tant ba sala ka maki na njili. Ma caisse est koufaki, nous pas bipolé, peu ça mon boulot, donc il va se trouble, il va se dire dans mon kuna. Ma toilette, ma chale tolas, viens à bisou ma chale tolas, ouais, diamantifère. Ou bah, il m'a dit, ma chale yo kitokwe, ba bota manakin, ma chale tolas, viens ma chale. Yé m'tajoka Victoria, aye na bango, na bumbu, na hôtel tonton mire. En diagonale, la biso, donc il va miser tout la victoire. Ba vetofla, n'a la pire petit naï. Il y a mon confia, il y a vetofla. Que son âme repose en paix, vetofol. Ngaï. Ba miser, faut balayer à quaker, n'a mon azo salango. Réchose à l'égitel à tontomir. Chez Bisso Réchou et Alaki. N'am la Rosa la Bango Réchou. Ni quoi qu'Erwan.
ba viwana babo babola moto vivala ngola ba viwana ba misa victoria wana viena ngave to folo tuzala ko tuzala nai viena nai ba viwana tu ba eba ba mamami don na lobi soki Vieke sa zalaki, vie al nga le la mwa mina nga o sakanate. Do bandeko, to tchaka, to tika ba bloko msuto lo baka, eza la mwa bongote. La parence trompe. Souci a mama oyo, mbatu nyoso baza la mwa, ba kongole nyoso, baza pendala, souci a mama mi, pona kofi olomide, et puis pona tutu roba, ba masa nyoso tu, ya lingwa la ya barombo neto kuta na na zandu neto za kozala bayinde bambota troyinde pire mutu na ngai bana barombo ba defe musa mwana kin neto za kozala batika na zureta tuzaki na bekire na biso to kuta na biso tu na zandu to te kawa to aka odame chaque jour pendant 4 ans to damaka chaque 12h30, 13h, toujours damé. Toujours yawa. Donc, bande konangai, nzamba ya mamouli mwa mamami, nenga koufi a tiki biso, biso bana avis du public, toujours penza na mawawana to kaboli ango na mopao mokonzi. En tout cas, merci si kozali mopao, courage, tu ebe ke ya solo samedi oyo, bazo kunda mamami nzamba ya mamuli mona esika ke akokende azali famille pour otika la kimi za la kati na bango ba chroniqueur ya kini bozongi ya kofi bolinga bo changer botika système wana ya koya ko welela ka kosala ba émission bozo ya ka ndenge wana botaba ndenge bena lingala ba soda bontaba bozo ko kota ka ndenge na bon taba non kito kote bozo ko sa Congo Sony bozo ko sa pe ba journaliste o batanga ba classe ango kuna na Congo Sony po bango pe bazo ya po basala musala na bango mais faso bazo kutela bino bozo welela ka wana yango te et puis mutu so kazwi likambo basala ka intervite. So ki makambo sili, okoko sa intervi. Me pote zana mobesu, ebe menana bakundite, boye nanda kuna ye batu, baye ko tala ye, baye ko soulaje ye, bino bozo ko tula so batu ba intervi. Bande ko, na ye bitre so ki to komprenaka, biso ba Kongole. E pou na mwona wonga na Kongo, au bout d'un moutakoufi, ba journée, ba chronique, ba tourne dans le pang à moutouan. Pour passer la nibe interview. Ti a kokota ti na kate andako, au bout d'un batou ba vandi wana kata ya mou salon. Ba ma ba vandi, ba zo le la, mais a kosa la tou, a tchaka a mikro na ye, ah mama, boni eh, ou na mouni moubali a koufi eh, na mouni mouasin a yo a koufi, si koto sa la nengi, oh bandeko. C'est quoi ça, ba Congolais? Hein? C'est quoi ça? Yango moni, mboka Congo, il faut que le gouvernement moko ya ndenge moko pena ya donc ya kibosoda penza, na mboka Congo. Eza ma mingi. Ah, comment vois-moi? Mystique massa to lo bakaka po parce que eza makambo ya mopao mutu na yo ma vie na biso donc il faut ka to solo lango parce que to mona ke batu bele bazo leka misu bazalaka te mais ndenge bazo memela makambo ango non c'est pas possible Jondala na London merci vraiment bambota trop Jondala Pambo tato, fiando le fian.
Fiando fiando le fian mukubwa. Fiando fiando le fian pire muto arrêté à miss. Diago Diago Alessa, bambo tatou, bon anniversaire Diago Diago Alessa. Bon anniversaire à toi Diago Diago. Masalanga depuis Bamboka. Abosanité papa Yoyo. Le colonel Bonabo, bon anniversaire. Willy Mimbo, bambo tatro. Donc, bande kolanga to comme l'impression na souka. En tout cas, mes condoléances les sous na famille à Gwepa. Nzambe vraiment azala na bino, ozala toujours fort. Na ebi ke bobongisi être moko makasi na kati ya famille. Mama oyo asali mingi, mama oyo asali penza oyo akwe kosala soto na biso pe ba kongole po lelo tomona ke mopao lelo azala encadré. Encadrement à quartier latin, encadrement à yemo comme pao, c'est maman. Oh, y'a tika qui, moi, n'a été encadré qui est kitoko. Ti n'a souka d'agna moi, n'a yé. Et puis, famille n'a yemo bimba. En tout cas, nzambe, apambola bino, obsèque, on est le kamalamu. Samedi, n'amboka à Paris, bande kobos en aba masque. Vous voyez que mon pépé, ma lili, vous allez m'accasser. L'État a proto à hasard toujours qu'on réclame à Zako Lobayango, Tommy Lengele. COVID-19, c'est Zako Yasuna, mon pépé, ma bé. En tout cas, avant de retour, il faut toujours aux Obima, toujours moi et l'eau dans mon yoko, masque na yo zala. Ma kamoutou, elle est bien, batou tout ba aux Alakuna, en tout cas, tout souhaité, bino, vraiment ma kamoutou. Bisous de la moussika, mais. En tout cas, on est toujours ensemble. Donc, je viens d'absorber Kofi, je viens de le bas, mon pao. Je suis toujours à petit naïo. Toujours kaboula mawawana. Toujours kaboula yamu. Mawawana est à peine abisso. Mais, conseil kaka to repesa na maman abisso ya mwasi, kombo na yeko tuza koki mangai. Ou à sa vidéo, wana pona ko finga maman mi. Rafina, maman Rafina. En tout cas, maman na biso, fosse nga pardon. Oza maman, mou eto ya pe ko finga yo, nenge yo o fingi zaliti. Parce que, toza ba bantou, eza dine de biso ba bantou, et lo kare boso to respectara maman. Po maman zali être moko vraiment. La liboso ma kase pa na biso ba bantu. Parce que yende mouta bota ka biso. Neto le baka Congo. Congo ezali mama. Congo ezali mama na biso. Donc bino, mama na biso Rafina. Avec respect. Salatu. O senga famille a Gwepa pardon. Na makambo yo lo baki. Souke zake nango. Pona ba bezi. Eza pe problème te men senga pardon. Mais quand il y a sous ça la cablo qu'on a tes amabé bisonyo sona mokili mama tout ça bato masumu mutu moko tela mokili akolo bakia lubike nga na zanga le sumu na mokili azati azati muta zanga masumu na mokili azaliti to biso tout to zala masumu na biso mais mutu na mokili azala malamu azapena mabe na yi. Bato le waka, Kofi aza mabe, Kofi aza mabe. Mais, Kofi olo mide, azala mabe, azapena malamu nepo bato mususu, oyo Kofi asalisa, mukolo bako bima, oyo baba na kolo bake, no, ngayi Kofi muta salisa ngayi, bato boko kamwa. Bato boko kamwa, bako ndimate, bako lo bake, me makambo muta zolo bandenge nini. Est-ce que makambo zolo beza ya solo? Donc, Kofi a zana mala mounaye, a zape na mabe nenge ngaye, Kongwa lenga, na zana mabe, na zape na mala mounaye. Batu moussou nena zo salaka ka veme, so balo ba, Johanna, fo moutou, mofiti, Johanna tspou mabe, ba moussou balo ba, ah, mais Johanna zaka bien, Kongwa lenga zaka bien, a yibi ko vivre na batu, a zara respect na batu,
Ngana vanda ki chasa na ba vie ba mikolo. Tonto mire, vie mire, kolo hotel oyo. Victoria eko vanda, vie to lako tambola na ngai. Pona zaki petit mo respect. À partir de vie on a na zo ba relation. Na simba li boko niwa to bet. Donc na niwa boy. To pesa na mbote na niwa. Na mona ni a cause avana ya poto a cause ya vemire masa na ni a cause premier voyage ni a cause ngato tambola nonza na venir pona nini pona respect na otambola na vemire na tambola na ba ville na ba boîte ba place belé to tambola kana ve wana na famille kutu ba père na mshoba zo silika. Bazo mon ondire vie wana akolekisa ngato ko bumangai po ba mon ondire za mutaba o ba kisi njoka ne rien vie za ne mutaba kisi te vie courage kaka ba pe ba ki ba courage ba pe ba ki ba courage grâce à vie mire na mona batu ya ndenge na ndenge na mona basi ya ndenge na ndenge ba vie luambo kondo luambo makiadi. Ah, mire, yoti le lotem pour la cana petit. Mais dans la cana vie, voilà. Pour la nini, koto sa me mikolo, koza la respect na me mikolo. Nga yende wana bino, shora de soulanga, kongo alenga. Mais le lo na poto, to komba koniker, to komo sa la me mission. Le respect wana jamais na koya na bimisho na bana ko injir ko finga batu jamais toujours le blaka mboka Congo pona ba injustice ozole kana Congo et puis pona ba sans valeur oyo bande ko ba koniker le ko toujours boya soki muta zui le kambo boke ne ko sala e intervité ezama be azana na poto na mutema. Et ça qui est au côté. Quand on a la baisse, c'est ça qui est à mon côté. Bande qu'on a gagné. Donc, bande qu'on a qui est au côté. Zamba pas pour la bino, bande qu'on a gagné. Apa pour la bino, la pèse mbote sous sous, la Johnny Toye, Venanga Ege Toye, Bambota Tro, Veki Tata. Bambo tatro, merci à trop na bana à Paris. Venanga modoro tchafa ko fere, moi na gal. Ba galois, bambo tatro. Ve oui le monde, bambo tatro bana gal. Clara de Bruxelles. Alexis Champagne. Na bosse le pété 0049 à Dolongo. Bambo te na ye moko rivo rivakono rivakono wa ye ko valoriser masola veniaka oy kundamaki le zongi susu pona kolaksa ke ba vie wana baza toujours na batu oyo ba bosala ka bangote rivakono toyo ki album toyo ki penanze mokituku rivakono kuna na mboka Suisse ba mbota tro. Dide Masuki, Mobali Amande Fwa Pembe, na bosanete, Siper Anita Lelo, Mwaso Atelim Saka, Dide Masuki, Matoi, Bambote, Bambote, Siper Lelo, Pauline Beyonce, Pauline Beyonce, Esika Kongwa Lenga Alalaka, ya bien, Bambote Ato, Pauline Beyonce, Eli Mananga, Moutema ya Augustin Njati, Bambote Atro. En tout cas, merci à trop na bande retour dans la vidéo oyo pour partager yango. En tout cas, na sengi sou mes condoléances na famille Guepa. Na sengi mes condoléances na yemoko le gars mon pa au Kofi Olomide. Nzambe apambola biso tokuta na susu na mbalasima nde tokoso la susu masolo en direct ya avis du public. En tout cas, Nzambe azala na bino, Nzambe ayamba. Molimo ya mamami,
Tigi Bisso, Naebi qui a solo Zali Passi, Kassia solo, vraiment Vandeko, Tofingaka, Bibembe Abatoute, les hommes qui tout côté, les hommes à la moute, parce que Bisso ne se tout tourne les calabisso. Moutou mon côté, les autres en a 2000 ans. Boye Bissanganda Nango, Oyo, a retourné Mola Moussapi, a botama la 1600. Ata Moutou Mourazad. Tous les bateaux bazaran à 1600 ba vida. Naba nyama 1600 bazara sous terre. Ba nyama o tozana bango lelo bazara ba nyama sika. Ndenge biso pe doa bato sika. Donc bandeko mokili mbanga ya taba. Ko beta to lote ke ngana za danze, mama na kofi nga alongwa kuna za boye. Ke ba mama za ki mama kitoko mama ya bato. Biso to ko lia wana to mona te lokote. Maman a biso, toujours ya kolia, azo sek sa biso, maman a bete ma sola ki toko yelengi. Toujours yo ka ma sola mon pao ya ki toko. Ozo comprendre. Donc, bande kouboti ka la malam. Merci mingi. Ezaki abino, Shora de Sulanga, Kongwalenga, mwana fumu kimbango. Tukuteli bongo mbala simande, toko sola so ma solo. Ya kitoko pona mboka na biso RDC. Oyeza avis du public mokili mobimba. Avis du public. Donc avis du public kitoko makasi, avis du public kende liboso, avis du public ezo sala ke ba produit na biso bat ba ko ye ba ngume mindele même ba tunyoso. Avis linga avis du public eko salama, wana to promettre bango. A vie du public, c'est pour la langue, mais c'est pour les hommes, mais sangouya partout. Et il y a un amour qui est mobile. Il faut que nous disions. Bye, bibi. Il y a un amour qui est mobile. Il y a un amour qui est mobile. Il y a un amour. La vie du public, elle a compté 4 na vie à moto pour la commission sur la 4. Avis du public. Jessica Bacho, la Kio, Kakawane, Zamba Kotombo, la Yo, Alléluia. Avis du public, donc maintenant ça veut couper ça. Liloba. Tirer oyo batalaka avis du public boba kisama boya idile ponda kwe ya mbaba paya zande ndako epambwa maka. Avis du public suka na be mission ojoka moko public ndezo pesa point. Avis du public oyé oyé oyé. Avis du public. La différence dans la bien ton travail, tout ce que je peux c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière parce que je sais que tu as une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis le public, Michel Boulanda. Émission solo, émission et nouvelle vérité.